Et c'est mon abisso à mon nene et les bosses zaka poto abananza mais poto a sauvé. Pour kakatoza sauvé. Période moko na bandako kene Nairobi mingi. Ukomona bango kaka na Swahili na bango na so akutani ba chrétien ba kutani. Ukoka kaka ngana ndimela Yesu. Ngana biki sama. E bandaki kosala nga esengo koloka ba Kristo ba kutani bazali kotatola ke andimela Yesu abiki sama azana pomo. Bien-aimé, kondimela Yesu Kristo eza motuya munene munene munene. Amen. Tukoko betela kolo na biso mabuku. Pona nyonso ya sala pona biso. Hallelujah. Asante. Amen. Ah, liboso na biso kokoma ko bandali lubana Nzambe tolingi to yebisa lingomba pona bana na biso oyo esengeli balanda formation ya koyekola ba instrument. Formation wana ekobanda mardi na 8h ekosila 11h et puis ebandi lisusu na 14h équipe mosusu tina 16h. Bano yo mama Lilia salia na esiko. Mama Lilia sakuna. OK. Mama Lilia kopesa biso liste ya bana mais yo papa mama ozalia soko vanda kazinga zinga na lingwa la commune ya Kinshasa. Place peut-être ekoko coûter au cher te pona ofuta transport. Tozana besoin bana pona koyekola santé, koyekola guitare, koyekola biloko nyonso eza pona ba drum makambo nyonso koyekola eza malamba yekola mona bolenge na bango. Ya mwana to suis bana je crois à partir de 10 ans bakoyekola ti tolobaki tosuka na 17 ans mais toki bandeko mosusu balobi même 20 ans to poussa parce que bamosusu se retrouver na âge wana. Donc bana na mwana na mokie toza na besoin na ye na 10 ans na ye aoyeba osa quelque chose bakokutu bakamaka makambo avant olio totika bana ka boye eza gratuit en plus. Église les ofuta pona bana wana nyonso. Amen. Alors formation na biso banda kozalaka kuna epai na biso tosi to aménager basali kuna na likolo basi batie propriété ba équipe kozala na salle nango pona tina na koyeko. Alors aza mwana mwasi azala mwana mobali na tranche ya âge au dopesi, c'est-à-dire de 10 à 20 ans akoki koya pona tina na koyekola tozoba na mardi oyo tinda mwana soki pe yo moni ke ovandaka yolo ovandaka soki kasavu ovandaka ngiringiri ovandaka bandal yo moni ke okoki kofutelaka mwana na yo transport po aya problème ya te toboyi bato mosika toboyaki po torefléchissaki tolobi soki babanda soki kofutela bango batransport mokolo mbongo ya transport kozala te mwana kati cour ezala pasi parce que biso tokofuta. Alors yango na tolingaki bano bakoya na makolo do bana commune ya Kinshasa Lingwala o Gombe mwa pembeni awa o bakoya na makolo. Mais soki yo moniki luko l'église ezofuta Minerval wana ngai nafuta kata transport ezala bien. Donc bakour la eza 3 fois la semaine si je ne me trompe pas mardi, jeudi et puis dimanche. À moins que n'a se trompé moqué, mais eza bongo. Dimanche après culte, bango ba na bango na basala na bango kuna na likolo, baké na bango koyekola. De suite aux suite, ba technicien basi ba bongisami pona tina na mosala wana pe responsable oyo akolandisela bango formation wana eza pasteur na biso Dan ya Éclair Kasavu. Donc maman tu répéter tindela biso bango
baya pona lukumu ya zambi. Baninga msusu bakendeke koyekola ngo bafuta ka ba minerval bamusu bakendela kango tina université kuna na ina basala kambula misatu bafuti pe babongo ebele na basilabus meyo ozwi ngolu oya yo ayekola papa oye semote topamboli nkolo pona tina na yango ya mibale tolingi lisuko lobela korapele likolo mois de février oyo likambo ya Saint Valentin esika ba Kristo bakufaka esika babosanaka eke Yesu alekaki nekulusu po tozwa sali mais à cause ya journée moko opètre sali na yo pe opètre yango na nko lisumu anko elimbisaka te. Bien aimé, il est le Dieu de pardon, mais pas dans le sous-manco. Pourquoi la Bible a samba? Pourquoi tu as faut qu'on a guide? Oh, comme on est Saint-Esprit. Ce qui était au côté de mon punga. Au moins, à côté de la Bible, sur le Bélabino, pardon. Zamba limisa kamasu munyos. Au poussa ni mosika kuna alobite. Na limisa nyos ote. Na blasphème contre le Saint-Esprit. Na limisa te. Yo tikalaka na kuna ke soko sali mabe osengi pardon ba olimbiso mais quel mabe basale yo déjà exception Saint-Esprit te pour toucher Saint-Esprit pas de pardon tokeli suka na samba mosoko okotika sur le pardon kaka Bible ona lisu azolo balobi moto asa yebaki moto asa zwaki connaissance ya parole moto asa yoka kisoka sa lisumu ne wana komona ngo lisumu anko kuna pe pardon isati. Est-ce que tu l'as dit bien? Eh, oh, il est le Dieu de pardon. Oui, il est vraiment le Dieu de pardon. Mais ce qu'il faut à pardonner à pardonner les sous mon côté, à pardonner à blasphème contre le Saint-Esprit. Au tout qui m'a dit mon sang. Bokabwani na nzambe Yesu alobi salela ngata mabe loba mabe po na ngai loba na mabe po na ngai mais soko meki koloba mabe po na molimo santo il n'y a pas de pardon. Nzambe alobi akupardonner wana te yo kasi prière non de kosala ke nzambe pardonner nzambe alobi po na moto akala oya sa yoki liloba na ye akosa lisumu anko kuna pe pardon pe isati poso butaki maya nzoyo donc nyonso tu wana ezobendanga na yo tokende na vie ya sanctification sans laquelle personne ne verra Dieu. Poso ki nzambe abanda pardonner na o wana siko litomba ya sanctification zalawani toko vivre vie ya sanctification te toko continuer ko sala abomination parce que pardon ya nzoka romain akebisi biso lobi bino bokasi po grâce ya ni de grâce est autorisé bino bo sala ba makambo nyonso mabe tokeba pe na grâce grâce est otindika biso to sa masumu te. Likambo Saint Valentin. Okomona na ba couple pesa chrétien couple. Na lobi ata boya bandumba te. Mais na bi ba couple pesa. Ba couple chrétien. Lokwa papa na biso utu kobala sika. Surtout bato ba utu kobala sika bo sala très attention. Période ya mona bimisa madame de yango ya Saint Valentin. Lukila iperiode mususu boni kwa laka mikolo nyonso boni kwa tongo tango tokoma midi fo ya midi le ka tongo tango tokoma après midi ya après midi le ki ya midi tango tokoma ya poko le ki ya après midi ainsi de suite so boni mona bibe ko bina date eza suna litomba te okomona ka chrétien pe ba bien lelo sa mokola ba mure toti kabana na ndako biso pe
peto bima le deux sana lo biso moko ozela aka février place on a bokende na le 1er janvier à raté na le 4 mars place à vous à raté bien aimé et singulité mon Christ a bomba identité là et ça m'a bien pensé pour mon Christ ko bomba identité là ata ba invité au mokolo Saint Valentin ko kete ko répondre à l'invitation à nati yemi ça parce que na chrétien na beau confusion on l'a que la barre rouge on l'a que la barre noire on l'a que rouge noir le ko na papa na na moni tante pe kuna beti rouge noir est-ce que la ba couleur wana ba loba kaka pona mokolo wana ba Christ photo za la maye so ko bali no invita ko na Saint Valentin ngane yote na ebisi yokole ali ngakote e ya ngakudati papa j'espère que ça pona le lote yo la tika na nko parce que ça couleur les goûts et les couleurs ne se disputent point alléluia so na yeba kanenga pena katina la ta na nko na yeko kumisa na moza na zonginda na yeba kiti katina la ta noir rouge na nko ndenge mokolo yo nzambiza na Israël baki mokolo na bango bana Israël babito tale la bino na bizanzambi to tikela bino journée mobimba biso peto kobelela yawe na bi et c'était la confusion biso fallait tout ça la rouge noire la confusion alléluia motonyo ça qui rendez-vous de l'eau na milea ona makila na yokuta na sata okokuta na libabe okolela okotia maboko na mtu na bongo na Yesu Yesu akufanya ne kulusu pamba te asopaki makila mona kipasi tozobele la salut tozoba nous sommes sauvés et biso na ka tozoba toza sauvés lelo ba mona biso kokende na ebisiyo na emission bisu kokende te atoso futaki tozo kama kotoma yozo kondo futa soko kei okolela soki pe obengi biso tokoya kobondela te po ya lisumu nko parce que so yokaki likambo kokomela yo na lakeli moto mabete meni loba nde iloba oyo kokomela yo na nabikisa babala boyo sa contre Yesu ngana ya kobondelelo nani soki ezaka na kombo na Yesu nde fona ya kobondelo na oyate pasteur baka oyate musebo ya koyate mama ninda koya mutu moko te akoya soki priere wana eza na kombo ya Yesu o priere na yo moko o kakilo a priere boko yebisa Yesu na futaki na mona kike mbongo na ngamo eke te pamba te ubie ba futela nga yamana na keka ba chrétien musupeka mwa kope zabelanga Yesu lobi akosufri lobi peza lendi akosufri melelo akesepelisa copain mais osufri lobi akobala pe yote mobalo abilisaka mwasi na modèle wana akalaka na yeye te bakosa neno ezaka flirt webi flirt ko flirter ko basali semblant kolinga yo balobelo maloba kitoko nyonso poème nyonso basisi bakoteli yo na kati ya cantique de cantique babimi bakenda wana o vraiment ya mokili babimi ale yo
Mpola biso basi nzamba pia matoya koyoka. Oyoki obukani. Neba ni obukana lelo lobi lendi. Verbe me natikela kanza menda konjige. Amura mokili zero. So mokana lobino alingi yo je t'aime tuna ye nano conjugal verbe wana te David. So asa conjugal batikara. Parce que toi qui n'as pas cannabis papa secrétaire paix à son âme. Aki ko ba biso mota sali diarrhée bolimbis akena la toilette une fois té. Moto ana diarrhée est-ce qu'il y a la toilette une fois? Sauf qu'une fois c'est qu'il y a diarrhée. Donc moto sa conjugal est néwa à conjuguer car il suffit qu'à changer pour toi liboso. Yami bala koya yami sato koya yami parce que ça na diarrhée spirituelle. Amen. Ali yo ke ko mitala ko mitika. Toza bato ba Saint Valentin te. Biso nyoso lo kwa to fani ko nous sommes des saints. Parce que on a 24 900 saints. Toi ba saint ba koma ba saint mokolo mutakufite. Biso toza saint déjà. Ndele toza vivant moto ba saint. Il est vivant. Il est vivant. Il est vivant. Quand on a commencé à baguer na koka kotambola te. Na koki vraiment kotambola na babisika na ke kutana na yo. Oh baby. Ngana sina kutana na mondimi. Ao mela cigarette na mushi. Mondima mela cigarette ba face à face à cigarette. Moi bois que ça t'a na poche. Ngape na mumisie na lisolo. Akanisa kina moni eti. Na mushi kaka moni. Ko moni ba solo. Na pasteur mais. Moni na pas fier. Na ebike. Moni na so sika mais na sali samba ke ngape na moni na kati. Face à face. Bakuta ni sana yo. Avant la zone, yo qui est déjà avant. Pour na musala yo, na ba passe to kata ka ba pongi na butu po na bino. Tulika tolo baboye, boni mo munene ko le kanza bizati. Parents tika mona noto nous sommes des amis, nous nous aimons, les leçons journée à ceux qui s'aiment. On s'aime toujours, tous les jours. Amour, c'est tous les jours. Et ça, on colonie. Autre ça, comme ma photo qui est bas et au côté d'internet. Alléluia. Nana foutaki. Ou bien nana va fouter la qui a l'air. Nana zaki na rendez-vous. Ndemo lati boy oana oyo kolata na poko. Yoso mona toniki on repasser la basique. Alléluia. Nani mokonji. Toniki bino na kombo na Yesu Kristo. Ndeto sala kanyoso. Po mokola suki sika Yesu akozala biso nyoso tozala. Bakanda na biso ezakate poto yini bino yakakanda moko connaître sainte, c'est-à-dire kapo babika l'essentiel basa adini babika pona bete baso okati na koko na tabi goko soka okota lola tana kolela pourvu akota kaka pona luki akota lola na beta zoko katembo akota tana kolela na akota. La mokina tongo pongi esili ata mokete me olamuki poya buku mokola suka vraiment sanga lola tayo moko vraiment Saint Valentin okuna et puis Saint Valentin est-ce que boyebi Saint Valentin bo ba fetaka ya mutu penza a existaki.
Alléluia. Saint Masumu. Or Masumu ya basinte. Donc ça journée à Masumu. Journée lelo Masumu. Journée lelo sida iko se propager na niveau ko sakana te. Journée lelo Covid iko se propager pour battre se contrôler. Journée Satan récupérer kabatu. Tuberculose iko se propager. Pour que nous yamba moto ko ko yamba te mama. Tuberculose vandika kezosi na yo. Kadwa so beso de l'homme qu'on la sème à la terre ou à la. Ba malade c'est belé. On se transmetaka na ba mikolo lokola oyo. Nani mokonji? Yesu Kristo aku mama. Na kanisi tuana mato ya pia ya koyoka toyoki. Tobeteli Yesu Kristo. Mokolo moko mabebenza mokolo lelo bazemi pamba bazemi ngo muswe kolongwa bazemi ngo muswe kobota bano tatangwa kobokola te bazemi ngo muswe komema mama wana bino mosimo mona mobala kufina kobota alors bino makambo bien mokolo aliwa ya kobota yonde mtu ukufu et puis les mêmes paroles que le bela moi c'est suboniko. Révoltons-nous les femmes. Révoltons-nous. Oui, mais tu m'as dit après c'est déjà beaucoup. À comme tu as l'année ailleurs. Alors que moi si ma maman linda bango papa qui l'a vanditi lelo, ma maman c'est bafandati lelo. Moi c'est à boya kabisa vandi alobi. Non bon là-bas. Mais tata c'est beaucoup. Alors la même personne ne mutazo nyoko la yo. Azo peso barabara kaya kokendo kufa ya utikala continue makambo naye. Pourquoi mobala mitie mikakate mokolo mwasi na kufina bobote? Pour total la véritable amour. Amen. Philippiens chapitre 4. Tobani na 5e verset. Tina 8. Philippiens chapitre 4. 5e verset. Que votre douceur soit connue de tous les hommes. Le Seigneur est proche. Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Au reste, frères, que tout ce qui est vrai, que tout ce qui est honorable, que tout ce qui est juste, tout ce qui est pur, tout ce qui est aimable, tout ce qui mérite l'approbation, ce qui est vertueux et digne de louange, soit l'objet de vos pensées. Amen. Amen. Tobeti maboko pona liloba kitoko na Nzambe. Bien-aimé, Bible nomina biso que votre douceur soit connue de tous les hommes, de tous les hommes. Le Seigneur est proche. Douceur ya mon Christ. Et sengeli eyeba na moto nyonso na mo pagano na mo Christ ba yeba ke yo mo Christ oza douce. Bien aimé, Bible lobi Nzambe azoya. Douceur na yo ko transformer vie ya moto. Lolenge esaleli na yo eza évangélisation. Ezali façon mobimba ya koteya. Pe motabiki azwi pe salut. Togo ça répète en passant mois de mars. Ezali mois ya évangélisation na église.
Ba maman bo se prépare na bato na semaine na bango église se préparer toko bimalibanda toko sakola toko kabola ba invitation toko teya toko baptiser et na fin du mois février peut toko baptiser tolobi année au mobimba chaque mois et sengeli to baptiser so nzamba pia biso ata moto moko mais il faut to baptiser faut bato babika. Mais la Bible dit que douceur na biso. Et c'est que bato nyonso baye bango. Bango na biso que to sa bato moko doux. Bato moko humble. Kaka lolenge na yo etelisa bomala. Bien aimé Yesu aye to ana ane du salut. Akufi le kulusu po ato si tata na ye. Ezalaki mokano na Yesu te. Aya kokufa ne kulusu po na biso. Ezalaki mokano na tata na ye. Tata na ye nde atindi ye. Ya ndimi etinda ya tata na ye. Atosi etinda ya tata na ye. Atosi mokano ya tata na ye. Aye aleki ne kulusu. Akufi asekwi. Alobi moto nyonso. Oya kondima akobika. Akobebisama te. Yesu asali musala na ye. Mais Yesu pe abi batongo bakobika esengeli pe batambola conformément na liloba ya tata nga na tosi bako pe batosa. Yesu nzambe alobi na tindeli bino mwana nga kuna po moto nyonso tu oya kondimela ye. Le fait que beaucoup na ekulusu po na bino moto wana apérir te me abika. Mais so totali na Bible to komona Yesu pe ye moko lisusu ye koloba lobi na ye ko accomplir mission ya papa. Na ye po bino bo kufa te bo beba te. Na ye po bino bo demeurer pa na ngai. Donc à répéter kaka etinda o tata na ye atindaki do andimaki par là alingi ayebisa yo na ngai peke biso pe totosa biso pe tondima biso tozano ya biso condition ya Yesu elekaki makasi condition ya Yesu ezalaki akufa na croix po humanité ebika condition ya humanité ezato na Yesu poto bika nako kufa ne kulusu nako croire na Yesu wapi eza pasi kukufa ne kulusu le kaki pasi anyo kwa maki mebiso zakaka ondima ya biso condition ya kopika ya mwana ezate ne ndima lelo lobina kwa isa kondima nanga bamekaka Yesu te amungu ate azape sukali bandimaka epe ondimi ye mpo na bomo ino mobimba etango yo ondimi ye aza na baprincipe na ye oyo ekokonfirme kondima na yo alobi tozala na douceur oyo alokuta te mais oyo kouta na kati oyo eza vraiment loyal kati na yo ereflete libanda na yo bahypocrite te bahypocrite baza ebele aolakisa elongo ya malamu mais na kati ya moto mabe azokabela yo aofingo na kati ya motema mais lokwa bato baza wana akabeli yo na sentiment mais motema na ye ekabeli na ngoyo te mais zala bato mosusu akabeli yo na motema mais na maboko bo na mote mais motema ne lobi soki nazalaki nango nalingaki nasunga ndeko. Alléluia. Amen. Alléluia. Ezala bato bakabaka na motema ezape na bato motema ekabi maboko pe kokisi wana nde loko nzamba sepeli mais soki maboko epesi o motema elobi te zéro. Amen. Alors bien insiste, ne vous inquiétez de
Faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Alors, bibo mitungisaka te. Na yaki kopesa bino salut, ko sauver bino. Mais na yebi ke bozana ko vivre na mokili, bokozala na ba besoin. Soki besoin eye, lobelanga kaka na nzela ya prière. Soko moni na nzela ya prière ezosimba te supplienga. Soko moni na nzela ya supplication esimbi kaka te ezozwa ta molai. Sala ba action de grâce. Action de grâce vous eza prière. Pas prière et action de grâce. Ezali. Action de grâce B matériel ezali. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bine bongozo omona nzambe. Yesu Kristo kufaki ne kulusu pona yo. Yozo tambola na kubanga nzambe. Eki ya problème moko eko survenir na vie na yo. Nzambe alobeli alobi prier ka. Si prier ka. Sala action de grâce. Na okokisela yo. Bine be action de grâce oto sala kandenge na utikolo meza pe prier. Eza pe matériel. Bien aimé, Bible sur l'action de grâce, le but est que tu fous Nzambe, action de grâce est à foutre Nzambe. Mais Nzambe, nakata programme nae, alors but ça comme action de grâce. Bon, bateau ba le kamera ba télévision ba bakana bateau. Ko futa limité, ko futa offrande té, moko na Londres na ken église moko ba invité ki biso. Église wana bazolinga basomba place. Il fallait que de côté ya po mbongo ebima basomba. Ba invita ki pe pasteur mosu ya mundele. Oyebi ka biso bato mundu complexe. Bakanisaka nde mundele nde Nzambe. Soki mundele mutatei wana nde mate ya zero. Mundele ya te abuki offrande nyos. L'église a besoin et sauve. Bato bayaki na mbongo pona basoba bapesa. Mateya ya mundele sali nini ebuki. Boyo kapie. Mundele abuki offrande. Yema kona suka lobi, si vous êtes dans les besoins, ngana boyede. Parce que ça richesse à bambo. Ami si vous êtes dans les besoins, ngana ko aider bino. Est-ce que ça mon Nzambe? Oh, yo no bi offrande des ate, si ko ko aider biso nani. Kombo ya o ko pesa biso ko mona moni. Eza offrande te. Eza ko eso ba temple te. Bo yo ni no so ba biso to so ba te poare. O moni ba to mona ba sala. Aya bungi bino ya récupérer situation bino ko tika na kama ndebe bozali po ebele ba sepela ka ba di ka ko pesa yo ni ko pesa de suka 1000 francs mais ye po sobe la bino temple wana ako bimisale mususu 500,000 ako bimisele mais pourquoi ça po ya muke lobi na mona eto yoko tia do récupérer situation dans la kisi penza ba kuzoba na ba maboko na ba tombo la kezanga tina mutombo la maboko na ba mo sa ndabino tombo la maboko tango ba bino ko peso frante ba kusura tombo ni mo kwa mo mutatombo est-ce que utikati no se utikati no se kwa mo yimi okomo yime na tina Nzambe wane ko migra. Mais batie numéro compte bancaire na bango zoleka pona ko foot émission. Donc ko foot émission nani. Comment on a to foot mbongo ya émission parce que c'est église ya télévision, mais to foot mbongo ya église ndenge to vandi boye ya ndako te. Est-ce qu'il y a un sens? Moto alobi que offrande des athées asana nyoso yemoko. Asenge lokote.
chantier kuna. Misala ezotoka. Lelo to replier. Mais quand c'est to replier pas. Tu replier avec $50, il faut te foutre à $50. Sauf que dimanche prochain, tu vas y avoir sous $50. Tu vas foutre à toi, tu vas foutre à toi. Au foot. C'est quoi ça, le bio, offrande de la biblique. C'est quoi le pas, ma bateau, tu es cocotte. Lève ton cobima. Bah, même la police. Bien-aimé dans le Seigneur, tika molimo saka tambusayo, kolinga matoba tambusayo te. Lilobo yo yoka ya moana. Koluka koyoka musute. Oh yo yoka ya moana. Liloba na nzambe na bomo. Liloba Yesu atikeli biso. Moto a dévié la doctrine ya kitoko ya Yesu basi ate. Alléluia. Amen. Il est vivant. Il est vivant. Qui? Amen. Je vais te dire sur ma porte. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Qui n'est dans un bécati nayo et au sala que motema nayo n'a pas pensé nayo et ça la capona Yesu. Mais ce qu'on commis perturbé n'a pas maté à désordre. Au moins à qui m'a kati ne gozalate. Ba pensée ne gozala Christ. Ba pensée nayo au comme à kodandiner. Yesu to Yesu te. Na pesa to na pesa te. Et comment mito et comment miti. Au comme na trouble. Madame moi ko sala deko ko na ko sala ngo mota trouble te so mota ko frère te ya vanda le ngalo kwa kati na ngafo na pesa ko frère na pesa na sali. Alléluia. Bible le dit, si Christ vous a franchi, vous devenez réellement libre. Maintenant libre on peut s'offrande. Ce qui vous a été vanda ka lié o ameli na moka mokola suka. Ezaba tumsuba lukaba récupérer mon frère na badini na bango mokola suka. Ezaka pe mokolo ezaka irrécupérable le chemin de non retour. Ana mbongo elamba ya Saint-Valentin, ana mbongo kufuta koto kuna, mais soki comme mon frère abiba teka mokolo moko na TV. Est-ce que pasteur na teka bilo bongo? Prophète wa teka wana na ndako na bila yakapotikelo ba message. Si on tinde la keba mbongo, pesa keba mbongo. Bongo siko pona osela nzambe, ye moko lokola likamba kotonga, esa ta likamba kolekana nzela pasteur te ya nzambe ye moko direct. Yo boy, mais prophète mosali na nzambe, ne yo ke kopese po ayelo message. Asu message angwa. So bakangi munoko na ye. Akopesa kwa nisu message. Ce qui va voter les paiements. Alors, ça va nous message. Donne-le Zambé, alléluia. Donne-le Zambé, alléluia. Donne-le Zambé, alléluia. Quand tu as pensé la vision, c'est la captive à l'obéissance du Saint-Esprit. Oui, tu as dit au reste, frère, que tout ce qui est vrai. Ngana kufela kibino mais boyo ke loko ngape na zo zele pa na bino boyo ke loko Yesu pa zo zele pa na biso tata azelaka Yesu azelaka pa na Yesu liwa ya Yesu na lisekwa na ye Yesu pa na tour na ye azela pa na ngana yo quelque chose, c'est-à-dire à l'obi que tout ce qui est vrai toi la bato vérité, tout ce qui est honorable, oh ya lumière, oh ya lokumu, que tout ce qui est juste, bosolo, tout ce qui est pur, bopeto, ya molimo, ya nzoto ya bomoy, que tout ce qui est aimable, aimable, o elingami, o ekolingama. Tout ce qui mérite l'approbation, ce qui est vertueux, on a na sanya on a lingara ya mwana moboni kana leki.
Papa koko lolope akena na dictionnaire. Alléluia. Tout ce qui est vertueux et digne de louange soit l'objet de vos pensées. Bien-aimé, nde Yesu azozelelanga na yo yango. Na bandeli po kamala. Tata azelaka epa na Yesu akufa likulusu po biso tozwa sali. Yesu mpe azozela epa na biso par rapport a sali oyo apesi biso tosalele mpe makambo oyo. Tout ce qui est vrai, tout ce qui est honorable, tout ce qui est juste, tout ce qui est pur, moto asa pur, aosa la Saint-Valentin. Tout ce qui est aimable, tout ce qui mérite l'approbation, ce qui est vertueux et digne de louange, soit l'objet de nos pensées. Donc, quand il sera malamu, Yesu akuta na pensée no makambo malamu, akutoto so sala kalikila kesa kidumba, akutoto ko no sala kalikila kendo kosa, akutoto ko no sala kalikila okendo yiba, akutoto ko so sala kalikila kupunguka na butu pona okende ko bomba, to pona okende ko détruire vie ya moninga, mais akuta yo na makambo yo, ba pensée na yo nyonso captive à l'obéissance du Saint-Esprit. Amen. Amen. Tukani miso na biso to bonde. Nzambe tata na lola merci. Merci ko sunga biso, ko lakisa biso, eloko nini yo zozela ko ute pa na biso. Biso ki biso to zala bosenga, o lakisi biso nzela nini to koleka, afin que bosenga na biso, yo yeba na kokokisa yango. Papa, na kombo na Yesu Kristo, o bile biso, douceur na biso ezala koni na mokili mobimba. Tozala ba juste, bato ya vérité, bato baza aimable, bato baza na ba vertu, bato Nzambe basepelisa yo. Bo ba penser na bango esepa na Nzambe. Bato balingi kosalela yo. Na nzela ba prière, ya ba supplication, ya ba action de grâce. Bato balingi doctrine na yo o eza sainte. To pamboli kombo na Nzambe, na pamboli etonga na yo na kombo na Yesu Kristo.